Bolandi ya chaîne abiso Océan du Congo. Omolongo mobimba nzambe apambola bino. Wabino ndeko mopalanga nisi sango mokonzi Didier Lo Mpinga. Merci na émission na biso ya lelo. Na prometa kibino ke na koyamba basali na nzambe pona émission na biso ya église et ses réalités. Bandi kopesa mbote na papa Ozé na mama Chantal Yao bakambi ya chaîne OABC1. Papa Ozé yonde muto bandaka masolo oyo ya émission oyo ya église et ses réalités. Ta lelo bisika makambo ekomeli nde tozolobela siko na tina na émission oyo. Rita mawete ya barita famille Diki Mobimba Nzambe apambola bino. Biso toza matanga famille Dikiese Mobimba bisika bozali Nzambe apambola. Katona papa Diedos na Canada. Nene na mbaye na ye. Ana na mbaye na ye. Foska na mwasi na ye. Pena Kinshasa ina na 65 esika matanga ezali na bandeko nyonso ya mwasi Nzambe a batela biso. Na pesi bandeko nyonso vraiment mbote mingi. Boza tel mebele. Metika na tanga komba mwana nga Fariana. Ma fille Fariana, ma fille Nzambe apambola yo. Basaye na Nzambe na loboko na nga ya mobali na yambi révérend Kadi Kalala. Bonjour papa. Bonjour pasteur Didier Lopinga. Na loboko na nga ya mwasi na yambi nazobenga ye mwana mobali aza tellement rempli na connaissance pe sagesse ya Nzambe, l'homme de Dieu. Tokoza na émission na ye moko mikolo ozoya ndeko na ngai bien-aimé Lokwa. Bonjour papa. Bonjour l'homme de Dieu, papa Didier Lopinga. Lokwa, église des réveils ou église des réveils? Église des réveils. Église des réveils. Oui. Papa Kadi, église des réveils ou église des réveils? Église des réveils. Nabana na yo révérend, makamni ezoleka na kati na église ya réveil lelo. Soni contre Dodo Kamba. Ezanine? Pasteur makambo ezoleka mikolo yo na église des réveils et komi kosala soni. Ezosala soni makasi parce que Bishop Albert Kakenza ye asilisaki mandat na ye. Albert Kakenza asali 21 ans na église des réveils. Tango asilisi mandat na ye baye kotia le général Soni Kafuta. Général Soni Kafuta bandi kosala mandat na ye toye komona subitement mamako baye ko destituer. Alors tant ba destituer ye raison ba pesi pena eza o esengele kite ba destituer ye. Likambu oto yeli na émission lelo yango yo nde tokolobela yango na profondeur. Mosaïda Nzambe makambu nini ezoleka? Papa, l'homme de Dieu, Didier Lopinga, Eza Soni, Libota Nzambe, je crois, Bozolandanga partout en Europe, partout Bozali, Eza Soni. Yakomona, je crois plus, l'homme de Dieu a eu détaillé, après si détail où Eza correct, où Eza fait, où Eza mona na miso. Moi, je dirais que peut-être que dans 4 émissions, nous avons la question de l'homme de Dieu, donc on met un peu qu'on soulever un point, beaucoup pour que tout faire comprendre, Libota Nzambe va comprendre. Église Yanzambe ezali baventirité. Église Yanzambe ezali mozikité. Église Yanzambe tant Nzambe apesi yo mandat, apesi yo peuple na sima pour conduire peuple. Mukolo Nzamba roya a retourner yo parce que vous en a charge. Et puis charge l'homme de Dieu azalaki nango papa Albert avec beaucoup de respect que je lui donne ici kazali. Azalaki nango azalaki charge ya ba ventirité ya blagité. Et tango fandi osali choix ya kopona moto mususu a remplacer yo c'est que ozalaki d'accord na choix wana. Donc moi je crois que Nzamba sala biso ngolu na kati ya se na ba question ozo poser biso to ko meka un peu ko détailler ba réponse. Mbote mingi na bino nyoso bana ya poto. Tozo bana tina na pal bilocoste. Paluku bilocoste. Le presse Muntseki na mwasi na ye José Paluku basale libiso entreprise munene bongolo
numéro 1. Au moins ka so kiti na station Bongolo. Au pusani ka va église à Liloba. Au comment na pas le bilocoste. Tango kokoma tunaka Francina Era. Era mon petit homme fort. Bras droit à maman José Paloukou. Adresse ya poto bana Mons na Belgique. Benga José Paloukou. Benga les presse Moutseki. Bakoli to comme les bata ba festivité. Les presse tozana yot. Les presse a ozonga lobia. Azoya. Na poto après matanga kutana les presse Moutseki. Bana madimba nyoso. Bana madimba nyoso. Les anciens de madimba mais muninga yewanati bo propicier ba carton benga les presse Moutseki. Pas bilocoste. Paloukou bilocoste. Yana biloko a danger. Na mwana bilocoste biloko a sikate et mana carton. Eza qui comme gas. Petit nanga era makamao yango to bandit. Benga le presse Moutseki. José Paloukou na Mons na Belgique. Na Kinshasa awa tozana Bongolo numéro 1. Na moi moko des conteneurs. Na moi moko des conteneurs. Na moi moko des conteneurs. Ozana mutuka kende benga les presse. Bino ba la poto boyebi. Foska di kese. Makamao yangwanat. Pal bilokose otolobaki yangwana. Bana madimba. Nazobeta c'était dans les anciens de madimba. Votre ami est là a fondé l'entreprise pour Osunga. Le presse Moutseki na José Paloukou. Couple qui toko. Pal bilocoste. Nzamba pambola bino qui toko makas. Bayo. Nzambe asala biso ngolu na mituna otokotuna na motuna yango. Église de réveil. Eza ya Albert Kankenza to ezali lisanga ya ba pasteur nyos. Pasteur Didier Lopinga, omoni lelo soki église de réveil eza na valeur te to comprendre que eza pona ba ene na biso lelo papa. Lelo église de réveil ba pasteur bazali susu na valeur te eza pona ba ene na biso oto tsabango bakamba église de réveil papa. Lelo église de réveil to ebi ke ezalaka ya batu nyonso tout. Tu veux comprendre que l'église de réveil ezalaka ya mutu moko songolo. Mutu wana azalaki na manda na ye, asilisi manda na ye. Tanga moni ke azo tirer ba intérêt na ye te. Abi na kolongola oyo na tia oyo. C'est-à-dire alongoli général Soni Kafuta pour ata Dodo Kamba. Papa, yo ozalaki évêque général. Osali 21 ans na yo. C'est-à-dire pour na yo esili esengeli otikela moninga mususu akamba. Comment yo okokoya côté les masusu pour longola moninga mususu ota moninga mususu. C'est-à-dire église de réveil comment que église na yo? Non pasteur Didier Lopinga. Tokoki konima biloko lolenge wana te. Ce qui mandat na yo esili tika mususu a diriger akamba mandat na qui ne be mandat na aussi là après batsa mutu mususu. C'est-à-dire pasteur Didier Lopinga c'est que église de réveil tu peux comprendre que et comment qu'il y a bishop Albert Kakenza. Ah tata yoboza lo lengwa na que église de réveil et comme il y a bishop. L'homme de Dieu n'a télémi awa d'abord étant citoyen et étant patriote yambo kanabiso. Et puis na télémi le col un jeune chrétien. Oyo akoyi ko tolérer ba bêtise ya boété. J'ai beaucoup de respect na Mosali Nzambe na o azali l'homme de Dieu, le bishop na ba titre tout na ko pesa ye papa Kankenza. Mais église ya Nzambe koyi ko tambola boété. Je crois lelo ba confession mususu. Toyebi tout exemple natanga kombo lokola ba kimbangi c'est ça na école. Et ça na ba église bo pito bazotonga. Mais lelo avec 21 ans d'années oyo papa na biso avec beaucoup de respect que je vous dois. Oyo asali atikeli bisoni. Et alors choix oyo pona ki ya l'homme de Dieu Soni Kafuta muto yaki ko ponela yete yenda sala ki choix wana. Alors
atikela l'homme de Dieu asala tona ye okoki koya te église makambo oyo eza makambo ya nzambe eza makambo ya babuzo bate. Les choses de Dieu marchent avec des principes. Eza makambo qui doit faire qui doit faire que peut-être que vous allez qui n'entend na yo que nous va mutu mususu oyo akocha ko imposer puis vous imposez le Messie. Ça ne se fait jamais. Mais asali yango ndenge na po eza eloko na ye. Eza ya ye moko parce que bolobi yango abino moko basala nzambe. C'est que eza ya ye. Loko eza ye ana droit ya kocha mutu nyoso ya lingi. Bongo te pasteur. Bon pasteur Didier Lopinga asali yango bongo parce que tu comprends que là que trop poto bane koyeba te. Lora toyebi yango akomisa ke loko ngo ya ye to ko permettre te na ba bêtise oyo. Atike la général Sonic Afuta asilisa mandat na ye. Te bolongo na bino ka. Te tolongwa papa, tolongwa ndeni papa. Bo fabriquer abilo msusu elle gauche. Eza lokola o pexanga na mela mai papa. Na kolongwa ndenge ni pasteur Didier Lopinga. Nazali wana, mais lokola nazali wana, to jamais ko tolérer ba bêtise. Ndenge na beloko mo pasteur Didier Lopinga. Ndenge na remercier d'abord gouvernement na biso pasteur. Gouvernement na biso apesi église de réveil chance. Papa, le général Sonic Afuta a révélé makambo. Belé pasteur Didier Lopinga. Gouvernement na biso apesa ka mbongo. Pour la confession religieuse, mais tu as remarqué l'église de réveil, papa. Et là, comment côté ont marché? Mon frère, là, quand tu koloba, église de réveil, tous en avaient colté, pasteur, basaka bongo. Or que le gouvernement appelle ça bongo chaque année pour la confession religieuse. Tout le monde qui est magniste, organisé. Tout le monde église catholique, organisé. Alors, église de réveil, je rappelle, mon nenge moko na ba confession religieuse mususu. Alors, mon église de réveil et que nakawa pasteur Didier Lopinga. Tu remarques que mon même les églises au binomo bokamaka eza ko évoluer pasteur Didier Lopinga. Tout le monde va tous ba bishop, mais que nous la église na bango, pasteur Didier Lopinga. C'est-à-dire tu comprends que c'est que ça la même noir mo na semana. C'est que vous avez intérêt à Yesu te. Si vous avez même pour l'intérêt à Yesu, même l'église locale, il y a binomoko. Donc tout le monde attend la condition. Qui n'est même l'église na bango, l'église de réveil. L'église na bango, il ne marche pasteur Didier Lopinga. Mongo boswakane kendaka. Pasteur son abi gouvernement appelle ça même ba jeep. Maintenant général Sonic Afuta ye à mon jeep te. Ba mongo ezate. Ya zaka na au conseil. Camarade ya kankenza ye pe mususu. Au moni pasteur Didier Lopinga. Le chef, n'a répété ta maloba il y a général Sonic Afuta. Le chef est sacré. Et Seigneur le koyeba combattre la chef. Maintenant aussi si mandat na yo, tika moninga muso sala mandat na mala. Na Congo mandat ezalaka. Oui, mandat ezalaka papa. Et pas nzambe pe mandat. Non, c'est différent. Mandat ya ministère ezalaka te. Mais mandat ya kokamba batu. Na ba confession religieuse. Na corporation na bino bosala. Oui. Po bolia ka biso mbongo. Po bamba ka biso ba veste. Po sa ka biso ndenge bolingi. Yango ne toyela pasteur. Mais oyoki makambo mosala na nzamba lobi eza pasi po na bino bato boza mikolo bozo bebisa bango. Vraiment. Voilà. Mosala na nzambe. Na sepelo mingi nzambe pambola. Yo za côté nini? Côté à Sony, to côté à Dodo Kamba. En fait, merci vraiment l'homme de Dieu pour la question. C'est sa question vraiment pertinente et puis question mon droit. Je serai clair. Biso Tozali ou moi particulièrement le frère Lokwa ou dans un chrétien na kati na mboka na ngai o tozo me ma réveil na mboka na biso Congo. Je suis pour notre papa évêque Sonic Afuta. Le papa, notre papa Kankenza, il faut attiquer la papa Sonic Afuta à sa la mandat na yeti akosi. Mais mon frère nzambe Soni nde muta Kankenza nde muta che Soni. Alongole na bord na yeti. Non, papa Didier Lopinga. Limisa muke chemise o lati pardon ya nani? Yangai. Pantalon ya yoti soko defi ngai. Eko comme na posa nango. Non. O eza makambo ya Nzambe papa papa. Bilamba pesa kaka makambo ya Nzambe. Makambo ya toko bebisa makambo ya Nzambe eza makambo ya ki dauphin te. Makambo ya dauphin to même makambo ya dauphin, makambo ya Nzambe te donc je dois remplacer quelqu'un. Ya Kankenza mutache Soni bongo te. Moi je n'en disconviens pas. Otieye. Mais à ça la 5 ans na ye. À ça la 5 ans na ye. Et puis papa avec beaucoup de respect papa Kankenza. Nenayo. 21 ans yo sali. Biso peuple congolais ba jeune étant citoyen ya mboka na biso. To sali analyse
nakotala ba makambu nyonso na bango tout le bandeki mosala nzambe pa tout le ba. Nous avons vu que au sali l'autre côté, au sali libiso l'autre côté na 21 ans l'année au sali église na kokamba oyo kambi to moni hôpital te to moni école te to moni ba acte ya makas oyo salité. Alors moi je dirais que atike la papa Sonia Sili sa fin d'année na fin mandat na ye et puis musala nzambe continuer. Akotike la ndenge ni po Sonia azali kasayen ye Sonia azali katanga plutôt ye azali kasayen. To komi na katanga na kasai na église ya réveil to église ya ba réveil. Wana comme siko makambo ko senga les garants de la nation. Muto aza président Busino Sotoyebi alande la likambo parce que c'est lui le garant de la nation. Donc moi je dirais que déjà que le la Sony aza katangé akoko diriger pour pouvoir ba katangé kenda. Oza pouvoir ya ba kasaye. Non wana makambo wana za makambo nzambe to mekampe ko mekampe ko sangisa makambo te. On tout ça là c'est les choses de Dieu. Ko zo mokumba ko kamba population ko kamba église de réveil et ça blaguité. Moi je crois que papa Didier Lopinga je respecte aussi le pasteur ou je ne sais pas si je peux l'appeler l'évêque Dodo Kamba, je ne sais pas le nom on a Robengaye. Je lui respecte beaucoup mais je crois que Azana capacité ou anate. Azana capacité papa Didier ata to ko lo ba loto zonga sima le loto zonga sima total oyo bato balobaka ke zonga sima même Bible lobi même la nature ne vous enseigne tel pas to zonga sima na ba makamususu le papa Sonia zo mérité un moment peu place wana papa Sonia sali ba plein na ba stade lelo amemi réveil moko ba icône na kati mboka na biso o ebele ba sali yango te. C'est pas comme réveil il faut ça la stade de Je ne pas dit ça l'homme de Dieu, je ne pas dit ça. Nathalie juste kaka na suiba paramètre pour montrer que il méritait. Papa ozo mérité ce qui est ça qui ba tcheyo to ko plaider kana yo pe to ko lobilango. Merci papa. Kasai contre Katanga. Nana ko gagner. Pasteur Didier Lopinga na lobelo ko moko to na papa moko komu na Yesu Masia. Yesu Masia asangisa baluba, asangisa ba Congo, ba Swahili, biso tokoma papa moko. Je m'excuse, Dodo Kambaza Muluba. Bon, ce que tu m'as dit que le babilo quoi c'est que ton pour ma caméra on les autres papa. Et ça ma caméra sonité, Sonic a foot aza Katangé. Oui ou non? Oui, papa oui. Sonic a foot Katangé oui ou non? Permettre na pasteur Didier Lopinga. Na ko ko le babilo quoi na te na etandoike pasteur Didier Lopinga. Parce que ce qui na le babilo quoi na c'est que na kokota na même lignée na bango. Mais na le babilo ko mon pasteur Didier Lopinga. Yesu za papa na biso nyonso tout. Asangisa baluba, asangisa ba Congo, ba Swahili, a imposa biso to koma bana na ye. So ceux qui ont comme bakanga na muluba, mu Congo za ndeko na ngate, c'est que longo mwana nzambe. Mais ceux qui bokolo bande ngona botika Dodo Kamba parce que sonné zaki par défaut, Dodo Kamba ya Kamba malembe. Omoni nakoki ko kitisa le révérend Dodo Kambate. Prophète Dodo Kambate, mais il a marqué aussi son époque. Par rapport au moni bilo muso pasteur Didier. Non Dodo Kamba a marqué son époque. Ya on c'est quand on répond de pasteur Didier Lopinga. Moni na bilo ko mususu esengaka expérience. Na kitisi Dodo prophète Dodo Kambate. Mais na charge wana na limité le révérend Dodo prophète Dodo Kamba a kokozwa charge wana. Pourquoi? Parce que pasteur Dodo Kamba aza même na baninga na mususu autant subayoka na raté. Est-ce que yon nimi ke baninga su ba ko accepter Dodo Kamba akamba bango? Mais déjà non, Azo Kamba déjà. Non, papa, tu peux permettre eloko wana te. Pour ça marche. Tu peux permettre yango te et salama, tu kondima yango te. Gouvernement est acté yango bino boko. Tu kondima yango te, pasteur. Pour ça marche. Nabi tu kondima yango te, tu ko. Bien nous tu ko bango na télévision te papa. Maintenant tu kondima yango te, tu kondima yango te. Tu kondima yango te. Bino ma chaîne. Bokondima te Dodo Kamba bino po Dodo pe jeune. Ma réponse sera c'est faux, archi faux. Parce que biso tokoki kopesa mutu yo bokondi ya kokamba église de réveil mutu yo peut-être azana baranki na ba pasteur mususu
okokote ya bato okosala réunion ndenge nini bandeko mosusu église mosusu bakoya ndenge nini to communauté mosusu bakoya ndenge nini. Donc je crois que Papa Didier Lopinga, l'homme de Dieu, moi je dirais que avec beaucoup de respect que je lui dois, l'homme de Dieu Dodo Kamba, et azo mérité Sika Wanate, azo mérité Sika Wanate. Azo mérité Sika Wanate. Binomi balé boza pona Sonika Futa, to pona vérité bozoloba, c'est là que cela ça vous engage. Bolobi vérité. Mais est-ce que on dit na benga pe muta Dodo Kamba, semaine goya bovana bosa débat. Parce que Didier Lopinga na rectifier le moko na lingi olongola biso toza pour Dodo Kamba, toza pour génération Sonika Futa, non, toza pour mutute mais toza pour la vérité. Ça pour la vérité. C'est ça. Si comme kolinga pena so muto aza pour les mensonges, aya pe bino effectuer mensonge beaucoup tana. Bon, ce Aroya nebi que la vérité triomphera toujours. Mbote mingi na bino nyoso bana ya poto. Tozo bana tina na pal bilocoste. Paluku bilocoste. Le presse Muntseki na mwasi na ye José Paluku basale libiso entreprise munene Bongolo numéro 1. Au monika so kiti na station ya Bongolo opusani ka va église à Liloba okomona pal bilocoste. Tango kokoma tunaka Francina Era mon petit homme fort bras droit à maman José Paluku. Adresse ya poto bana Mons na Belgique. Benga José Paluku, benga les presse Muntseki. Bakolito comme les bata ba festivité. Les presse tozana yot, les presse azonga lobia. Azoya na poto après matanga kutana les presse Muntseki. Bana madimba nyoso. Les anciens de Madimba, mais muninga yewanati bo propulser ba carton benga les presse Muntseki. Pal bilocoste Paluku bilocoste yana biloko ya danger na mwana bilocoste biloko ya sikate et mana carton eza ki comme gas petit nanga era makamao yango to bandit benga le presse Muntseki José Paluku na Mons na Belgique na Kinshasa awa toza na Bongolo numéro 1 na mwa moko de conteneurs oza na mutuka kende benga le presse bino bala poto boyebi Foska di kese makamao yango wana te pal bilokose otolobaki yango wana bana Madimba nazobeta sete na les anciens de Madimba. Votre ami est là, a fondé l'entreprise pour Osunga. Le presse Muntseki na José Paluku. Couple qui toko. Pal bilocoste. Nzamba pambola bino. Qui toko makas. Bayo. Na chaîne na biso Océan du Congo nde makambo ezoleka. Papa Osé makambo bandaki yango. Na ya kondimela biso église de 100 voix. Biso tozaba bato ba sans voix, la voix des sans voix. Yoka makambo serviteur de Dieu lobby, ça m'a fait mal au cœur. Yoka makambo sa nzamba lobby etangisi mayamisu. Église ke wapi? Qui dit mieux? Mais ce qui Albert Kankenza bishop Osaki 21 tata. Yo sali dauphin na ondenge Sonia lobaki. Dauphin abimi. Tika pe dauphin kendete. O monte ko che conflit disu makasi. Po bato baza mikolo bakolinga Dodo Kamba pete. Sko banani ba bombi église ya réveil. Boza lokola biso na union des églises indépendantes au Congo, tondima fondateur na biso moko avec Nzinga. Esaïe mtasala union des églises indépendantes au Congo, atasali 50 ans. Biso tozakuna. Mais église de réveil. Ya yote bishop. Ya batu nyoso basangana. Mais pourquoi liko s'accaparer na? Nazolo ba pona peuple de Dieu.
bokende nie pas Sony nie pas Dodo ba pasteur mais boza na nzela nzambe soki tokoza na nzela nzambe nde tokopambola ba organisation ezali ebele o tokoza salela nzambe koza na sentiment ya Apollos te ya Silas te koza na sentiment ya Paul te ya Silas te fa basa na nzambe tozo chite merci basa na nzambe tolingi to chite awa liloba na nini ya suka okoza nango pona émission oyo. D'abord merci Nayo l'homme de Dieu na invitation Nayo ko bengisa biso et ça émission ezo salapé ezo tombola réveil ezo mission ezo mema renommée mission ezo mema vérité mission ezo mema bosolo na ko sepela lisusu na invitation pour que tout landela bosolo tout lobela bosolo afin que makambo ezala bien afin que na kati ya réveil ou soit ne sika oyo mabe ezalaki bolamu ezala parce que nous faisons ça pour la gloire de Dieu, pour la gloire de notre Seigneur et nous faisons pour le royaume surtout. Merci beaucoup Papa Didier. Papa kokoloba nini pour la première tranche ya émission. Kolo pambola océan du Congo vraiment bokende liboso mais elon ngina ba ya soki ezali ete tout ordre na église en Zambie parce que Bible le bien était Nzamba zali Nzamba ordre azali à désordre tin. Ce que tout ça désordre c'est que tu remarqué boza sou en Zambie té. Tout ça ordre na musala en Zambie. Kola pambola bino. Kola pambola yo océan du Congo. Kola pambola yo papa Ose mama Chantal yao. Makambo yango yo. Kito komakasi. Benga biso 09 98 74 29 07 Zamba pambola biso bayo.